Bandeko wa mulingo, nazo pesa bino mbote mingi, bino mtu wamesana ulandangai. Ezali nga wabino Pasteur Jacques Dinabanza. Bandeko, bauti kumona makambo yuto lika le 21 na mboka Kinshasa. Pebo moni banani bakufi. Me likambote, toujours continuer, toujours combat. Bandeko, peuple congolais, chers patriotes, naza ko rappele bino ke tokeba na moto babengi Vital Kamerhe. Vital Kamerhe, c'est un médiocre caméléon. Azo continue ko sala ba jenaye oye amesana ko sala. Cet homme a travaillé longtemps avec Kanambe. Tango akomona makambo ye kote na biso yaye. Tango akomona kote kabila yakei. Na banzi bande ko remarka ki mikole leki na ba réunion o baninga na biso baboyaki kamera kendaki. Metango amoni ke kunda pe simite baby. Ake komona nani Félix Tshisekedi. Bakuta na ye, basoloi na ye, esuka nango bande konangai, akinae komona nani, Fayulu. Ndeko, mkolo ni binu mamoni Kamerhe bazo menase ye na gouvernement ya okipasyon. Azalaka toujours kote wana. Namoni dererema a defile le 21. Mais si vous avez dit que vous avez défilé, vous avez défilé qui a été menacé. Vous avez menacé qui a été. Entre temps, vous avez menacé. Si vous avez défilé, vous avez défilé parce que vous avez défilé parce que vous avez défilé la parole à mon amour d'Atié. Vous avez compris que Kamerhe te, oza moutou, oza na misou te, pe ozo comprendre te. Nga wabino, nazoro banabino ke, Kamerhe aza moutou na biso te. Kamerhe aza moutou na biso te. Ba genyo so bazo sala, oyo bazo ko linga basala kama ba fol coup d'état, po ba fer passe nani Rubeirwa. Ba plan so ye biango. Mundele azana sima na biso te. Soki bo landi makamu nyonso ba deklarasyon nyonso ba mindele. Bazana sima na biso ata mukete. Ata muke bazana sima na biso te. Bazako luka nani toko cha. Po a garantir via Kabila. A garantir osi ba entere. Ya communauté internationale. Mes chers patriotes. Tous à la jamais na confiance ya batuana. Nyon sezo leka na oye koya, Kamerhe a yebi nini koya. Kamerhe, sou mamouni e itil, sou mamouni e nesesen bako le kisaye. Tango yoko lo bake Kamerhe aza étranger balwa, oh, me azalaka deja président ya Assemblée nationale. Tango bino bako lo bake, Kamerhe, Rubeirwa aza étranger babi oh aza déjà vice président na mboka na bino donc mende ko na ba plan na basala ko depuis kala oh tozo ko makana accomplissement banda Kabila badi ko bomande ko abobi déjà combien mais mundela kanga ni miso aza na tina na ngote parce que mundela yebi ke Kabila aza wana aza ko servir ye akoki ko bomande nga lingi. Tala lelo ba moni marche ya ba chrétien et tel misimboka plus de 500 000 ba yibi ke prochainement soto sali susu et ko le ka ba 1 million ba 2 millions siko nini ba stratégie ni bazana yango bazana ba stratégie ba futi ba rwandais o ba yibi lingala mbongo na ndambu ya peuple bazana contre mosengo bobo kangaye to ba luka ba boma ba kanga be église catholique
Mendeko, il y a toujours un seul corps. Bakimi na catholique, bakimi na protestant, bakutani. Ti bakukende sou kote msou, bakukuta na pekaka. Bandeko nangai. Kamere, c'était médiocre caméléon. Kamere, ozoyo kanga bien, nako kombatre oti na souka. Province moko e kolingayo ezate. Eza la Bakongo, parce que nga zamta Bakongo. Eza l'Équateur. Eza la Kivu. Eza la Bandundu. Eza la Maniema. Province moko e kolingayo Kamere ezate. Kamere, tokoli na ona kini. Tango uta iba mboka wena kisasa. Mobutu a interdire ba cravate na biso ba congolais. Tokola tango susté. Tokomi na université, yo zola ta cravate na yo. E batu nyonso ba yibike bo, ya zola ta cravate en tant que étranger, en tant que mupaya. Mais Kamere, depuis quand yo komi congolais Vital Kamere? Depuis quand yo komi congolais? Ba komo na ba ya ba roka digi soko ba nani wana tu ozui olongoli yango. Poko sabatu. Oyebi ki Congo, oyebi Lingala, oyebi ki Swahili, oyebi langue ebele na français. Pour nous faire voir peuple congolais que yo oza congolais. Mais li kabote, biso boya kite ke yo oza congolais, yo moto boya yiko oza congolais. O boya yiko renoncer na nationalité na yo. Biso to yebi ko botama na RDC. Po papa na yo ayaka osa na RDC aboti okuna. Mais siko yo olozo nationalité, o boya kino oza nationalité. O linga kino oza na yo Burundi. Alors, vous êtes comme Congolais depuis quand? Ma manœuvre, je vais vous expliquer au peuple congolais que vous êtes toujours dans la Kabila. Chers compatriotes, vous voyez que Kamere est toujours dans la Kabila. Vous êtes toujours dans la Kabila. Vous êtes toujours dans la Kabila. Ce qui est au Kamere, au Kanumbi, ce qui est Kanumbi, au Nani, Mouturabino à Zambien, Katumbi, ce qui est au Katumbi, au Kamere, vous êtes congolais. Oza Congolete, si oza vrai Congolais, batmi bale wana, bago golekate. Mundela yebi ke biso toza ko s'organize, poto luka vrai Congolais, to s'organize. Mundela lingite to s'organize. Me Kabila ayeba ki basu leja condamnation États-Unis, bazo futa, ba kombata wana, plus de $500,000. Bravo na ba kombata et résistant États-Unis, bravo na ba kombata et résistant partout. Bakanisa yike kozala kombata ezali oza zoba. Bango bakanisa yike kozala nani resistant ezali ba zoba. Me ba comprendre te ndeni ba condamner bango kuna. Ba kosi communauté internationale ke batola ba kuvukaki ba kufaki na accident. Nzoka ba kufaki na accident te bazana bango en vie. Tozo ki male malembe. Bande kona ngai suka nango olinga olinga te mboka na biso toko récupérer ngo. Même ba centimètre mike mike bazu toko récupérer ngo. Un jour tout ça va prévébeler au bamboka parce qu'on va récupérer le bamboka na bango. Ndeko na zongi lisusu na bi Kamere Vital Kamere na ko landa yo partout na ko combattre yo partout physiquement et spirituellement ba jozo sanga na yebi yango siko ye ozoko sala o défiler nzoko oza pona défiler wana te oza pona makamu susu to monde ba menacer bat ndinga ba danger mais yo ba menacer te bazala tira na yo te ba Katumbi o ba menacer ba monte. Bajio bazo saraka o Katumbi boye o Kamere bo eza bajie bande kuna ngai eze loko moko te. Réveillez-vous peuple congolais. Biso basan na Nzambe tozo bunisa bango spirituellement même physique mapé. Même ezana mundu kite me bazo sentir que te bato bazala ya ko telema balingi mboka na bango. Olinga te mboka neza ya biso. Toko récupérer yango. Olinga te guerre oyo ekozonga epai uta. Na kombo na isu, ko zonga pa yuta guerre oyo. Kamere ko zobatu bazo bate. Vital Kamere ko zobatu bazo bate. Ba jeune so sala, to yebi yango. Ba service de renseignement ya CMA to zana yango. Ko zobi so bazo bate ndeko. Biso to kotio classe na mboka na biso. To lingi yo. En revanche, ozozo se la biso nini. Ozozo se la biso mabe. Melika bote. Nzambe to sambelaka, amonaka, a repondaka pe. Peuple congolais, merci de m'avoir suivi. Nzambe pa mola bino.